Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que... Même Bisomoko, ok, n'est pas na Biso, n'est pas na Yoga Gaga. Nani, Cadena, Bloca. Tu vois, et ça, ils ont payé ça, ils sont même pas bien côté. Il faut même tchaka valeur. Il faut ça conseil. Si on a raison Najibé, na bana. Tout bango tout bon ba kongo mission à mikolo. Nana bimisa bana et belé. D'ailleurs c'est dans lobby encore déjà wa. Na lobby ezali mutabimisa bana oyo bazana mercado. Bazana nani siko. Succès à part Wenanson. C'est vrai? Votre lobango Wenanson. Yango na yebisi que l'homme qui a fait le Congo reste. Songa na PC Congo wana. L'homme qui a fait le Congo reste Nathalie Tala musique. Soka zate net yo ba benga Jésus du Congo, Yarumba, ezali Ferré. Jésus de Nias. Jésus de Nias. Mbutu fali pour pas toi Farasa. Bon, ok. Na pese mbota azobini ça. Banani. Soko solo kango. Et pour musique nga na chaka na tele na apare yango ka pa ya Ferré. Yo chaka musique a Ferré mona wer. Nga na chaka Ferré mona wer. Nani. Na banote so. Fali poupa. Bon. Fabrigas de Chakango. So baza wera na Chaka bango. Nani Blinton. Bon, héritier na yoka na zone na substitution azo manqué. So les autres personnes passent. Héritier azo et justement héritier to rolo baké azo manqué té eza entourage na yé. Entourage na yé ndé azo permettre bango pour non to kité que à se cracher likola wera to à lobby boémé entourage héritier ndé il fallait passer bango conseil pour bango bazo cracher sur wera bazo loba sur wera mabe en plus na bateau ya tie proche na yé quoi. Bon oyoka na zoka ngape nego lobby ko na zoka mais ngana lingina na pese mbota wata so benga watanabi gogan mutona tem bazala ayeba isika wuti Congo Promo de Faté bolanda Congo Promo pour ezolo ma vérité avec Congo Promo it's not the same c'est pas pareil Rafidendo check Hugues la coiffe Ikoté. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikoté. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikoté, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site huguelacoiffeikoté.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikoté, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikoté, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikoté, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikoté. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, dindindi pour les hommes. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable.
grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tous d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping et bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye. Bazuapi. Raf Ngindou, félicitations pour la promotion, c'est la rapport d'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo Promo Rafingindu. Merci nada bena fier na Congo Promo et ça sito bena no number 1 do sito bena intellectuel boss Rafingindu en tout cas na passivement bambot Rafingindu le présentateur la force créative Congo Promo Borotos à la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo Promo. Avec Rafingindu, Congo Promo ne tombera jamais. Nicolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Rafingindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui t'orcos net in a film. Congo Promo babunda na nango. Rafingindu. Congo Promo. Ok, bonjour, beau tard de Batutu, Balinga, Normi, mais dans autrement dit États-Unis, Canada, Sarabino, vraiment, Moussala Benga Abisso partout, Moussala vraiment ça, Moussala Bisso Tozalati. Donc ça, Moussala en haut le Toza, Bisso Banaomi Oyo, donc ils servent Tinabino, mais Ramino toujours, bah émission, bah Maramba solo, bah Makambo, bah réalité, to bah émission, oh malam, oh bino bosse pelanango, sans oublier, site Nabisso, bah bito arana site encore Congo Promo avec Rafingindu, mon boss, j'ai sali place aux Ali, vraiment Rafingindu Congo Promo. Mais là, j'ai sali bongo bato basunganga vraiment na musika na moni Manix Chipu qui cache mani liedo muzamba babi edo muzamba umela vraiment na moni bongo pharmacie Blanchard depuis Paris allait tembe na yebu na bakota ba Kishasa na kota ba Kishasa tembe na kota ba Angola na moni bongo Colivila l'imbattable, le monument vivant na moni ya uli musheni code mondial na congolaise na moni héritier vraiment je qu'on laisse tomber Ali Matondo le bijoutier na moni kaskito moto pamba no ko chise mudiabantu le lo vraiment invité na ngaya le lo bozasi nzambe na ngani makambo na kundola kaka donc na tambola par exemple ça nga fona memela bino ngamba so fona kota tina ba fond fait ko lukula bino ba information na memela bino ba fanatique nanga pe ba fanatique ya Congo Promo donc il toujours quand na boulot toujours quand na cadre musala na kota na papa biso yemoko ako se présenter ponga na yebi nanga yeme yemoko se présenter soki azanani kombo na ye pour boyeba Pati Veka zonga penza. Merci beaucoup. Bonjour papa Botarde. Botarde. Boni. Ah, on a sali bien. Tu reçois un peu linga parce que le monde est Portugal, mon boulot. Papa, au qui s'est présenté comme bonayo? Ah, na Bengami na combat Frappama. Frappama. Ok, papa Frappama, le lot yo monayo parce que au tala qui vraiment be mission à propos de Makambo isolé kana Congo, il y a ba mission na biso à Congo. Tellement yo
olingaka bango tout osepela na bango obaki témoin na posa penana lobalika moko à propos ba Michel ba Congo ya Congo to bike so to beta lisolo na minti to mona eloko zo bouger Congo to zo bouger mboka eza polémique ya JB na Wera oba utaki bazaki lisanga bakabwana mutomta sala wenge na elelo komi Wera salibo e jiba salibo à propos na yo papa yo ne mona mo liboso na nga yo ne mona mo liboso blem su ya bato belé na ba polémique ozo sala que étouffer musique ne biso à propos na yo okolo bani. Bon, merci de répondre à nos potos loba portugais botard le motuna otuningai yangona bengelio yangona bengelio na za éducateur nana éducateur ezali mutoyo a pese éducation mutu pour comprendre premièrement nazali muta malange originaire ya malange mais na bosani Congo te pour Congo était salaki et belé faut te reconnaître n'était pas musicien il faut reconnaître baninga OK na pesi mbote nanu na esika yo lobby JB Piana ayebi ngai te na pesi mbote na Wera Son ayebi ngai te mais siko na lingi na côté la bango take africain to sala pourquoi yo tuni yango pe pesa nga pe pasi ngai pe ba grand star ya Afrique ngapena africain esengo na ngai esengo na bino ya congolais pe ba angolais ba nigérien ba camerounais ba ghanéen mais eza passe pour na Congo ko fingana respect zate batebele Wera na JB Piana to bando yo ka bango neko esika babandela kana ibite na ibite na ibina ntema na yebi dignité eloko na ngina bazana na Wera Son Wera Son azali star na mboka na biso soko komika na ba malange kuna soko lobi JB Piana todo bango muta yebi azate na malange ba yebi JBT soko tuni ba net baleki na ngai ba kolo babo JB Ken JB Ken mais muto ya yebana ko ba JB musique du Congo mais Wera Son soko komi kuna ko ba Wera Son musique du Congo so Wera Son aza partout même na mboka même biso zawa ba oy ba yebi Angola ba yebi Wambo Bengela soki lokula na zoko loba bango na bongo na pesa bango mbote. Mais papa là je comprends pas bien. Na mboka bino na malange ba yebi JBT ba msu ba ko yebe ya muke mais ba yebi te baza vraiment belé pourquoi pour JB na Wera ba bimanzela moko marqué tout JB ko kuta Wera na musique mais bango nyonso basala kombo nzela moko mais lelo koma ke na mboka bino malange ba yebi Wera ra JBT zo bon ba yebi nete bakolo bakolo nete o bakenda Congo nete ngai bakoyeba mais baleki oyo bakenda Congo te bazokola lelo soko lobi JB Piana ou bien au lobby Ferré ou bien au lobby héritier Fabricas en tout cas pas éviter mais ce que lobby Wera mutuno sa yebi quoi bon yango bana mutuna ka so na tuna ka pona Congo ndengwana po mutu nyonso gaga awo na Luanda anangwa na Luanda batu so bayebi batu monso bayebi ba loko nyonso mais na mboka na masango sika na bota mangai soko komi ko na lobby Ferré batu bon bakol ba musique du Congo parce à la 10 ou 3. Si vous avez JB Piana, JB Piana gagne. Parce à la 3 ou 1. Mais si vous avez Wera, même 50. Ils ont battu, ils pèsent un combo Wera Son. Batambo la. Namboka na bido ba pesa batu combo Wera Son. Na Masang bazali. Na Kipaulo bazali. Na Kihuku bazali. So combo ka Wera. So aminyata combo ka Wera Son. C'est Wera la makambo. Bon, makambo te eza talent netingai soki na bengi soki netingai epesa nga passe koyoka gofingo neti Wera star ya munene ya Congo ya Congo mais batubili bazo finga bazo bate et je peux nga peu passer ngai pe. En tout cas vraiment papa bien pesa que moi passer le roko kama nga na journaliste vraiment beau comprendre nga naza au milieu des villages pour boloba ki azo e mara trop batawe raté eza mutu na mzana na expression na yako donc à défendre ba sentiment vers Wera mutu JB pa oleka ponga naza na au milieu des villages naza ni journaliste ya JB ni pona lo bla mara Wera te Wera futange lo te Wera tangi sangate eza juste no sala boulot nanga o aza pour à défendre JB numéro na ngeza na bobenga nga to beta masola JB papa tozoni susu mwa mukie lelo tozomona batu ba ekizaka trop Wera
wera boye wera do likambo nyonso kobima na Kinshasa bamonaka wera mabe likambo nyonso kobima na Kinshasa bamonaka wera mabe pourquoi sikoyo bakizaka ye bongo atake bino ba fanatique na ye bon tout justement nga za fanatique te mais nazali attaqué africain éducateur nenta na lobo boye éducateur défendre ba musicien Congo ezali Angola kaka loko partager biso kaka ba limite. Bon, ezana mboka moko te yamba ba réfugié net Congo, ezate. Zambia yamba muke, mais Congo ibele etangisi. Lelo yo biso soko tozolo baboye et pas presque à Congo. OK. Mutu no tuninga ser, nangina ebisa yo. Wena son azali mutu ya créaka. So ba idée. Neti ngai ngana bengami frappama. Mais pour y bangai il faut mutu a créer. Ko créer banani penser au pensamento so mutu akanisaka o azo créer biloko yangwana wera son azali mutu oyo alakisaka azuyo même attention te mais azuyo apesio moi conseil ndakisa bon ndakisa wana bezo monango lelo ba misise belé soki Congo ngana benga neti wera son ngiama ngana benga ngiama Makanda, excusez, ngana benga Makanda. Makanda signifie na comme na biso Makanda ezali chef de famille. Makanda ezali famille, so chef, so Makanda. Et attention, ezali dikanda te, dikanda za kamoko. Mais wena so za Makanda. Makanda plusieurs même 1000 familles. So ya supporta kango. Makanda, wera son Makanda, wera son l'homme qui a fait le Congo reste. Ngana benga ngende wana. L'homme qui a fait le Congo reste. Oh là là. L'homme qui a fait le Congo reste. Nanini. Parce que la lumi ndengwana. Soki lelo yo batu ba sauter o musique sili. Papa ba zokende. Batu ba kotika la wera son. Kombo na ye. Kombo ko sala wera son po azobi msebingi. Même batu intimité, même ba petit o msuso ba zo yemba ba petit na pesa bango bote. Ba frère ba na ba héritier ba zo pesa. Tout ça la reconnaissant. Ngai même ko pesa mbote pas la reconnaissant azaka aguta kuna po mutu tala soki mutu apesa conseil wana bimi ye wana mutu salio mais wera le bango nyonso le bazalaka na wenge 4x4 na mona on dirait wera tikala ye moko isolé parce que bango nyonso ba isolé ba président JB ba Didier Masela ba tu belé vraiment bazaka na wenge bango tout wana ba isolé à propos ya makambu nde bango ba bekizaka wera za boye atake yo momo na wera na musika malgré tout non prochain été comportement na ye moko non mona kai azaka bien tena baninga to azaka socialité to azaka ndelo batu ba roina ya wana otune loko moko bien loko wana otuni ezali ndakisa tangu Jésus azo le grand disciple ayebisi bango bokata nzeto mais ba Jésus comment top katango pourquoi ils santé ba kenda tang bazonga ibota mbomate bakata so izaba fruit soki mutu azo koka bazulu ba wera son aza isolé po eza fruit ndeko nangai bible eyeko biso ndema batu po mutu asala kamala po bandimele eza malamu te zera kufa na ye bo zela wera son akufa soki wera son akufi omoni papa ko bakufaki ebembene ba respect ba yake mais wera son te ya wera son il faut ba kare ba police ezala wana. Tu vois le wana même ba miyibi bakoya même ba shege oyo baba na ruwa bakoya même ba nani oyo ba mamaluku ba nani ba to mama bakoya même ba to mama balingaka ye papa na biso bembe zela ku wena sona kufa so kufa ko mone bembe tengo salam e ko sala danger même ba nani bakoya ba maluku ba to ma ba to e ba sala ko bombe bakoya. Mais ya papa batu bakende ki kala po ezana e wena sone ko zana ndengwana te parce que aza mutu nyonso même ba luku ba batu mbomba ye ba belingaka ye ba fazer belingaka ye ngai net na yebi tena lingaka ye aza musika aza fa mutu famille ngate obetele biso su disolo bina biso que les jours wera yaka ba on mata abaki avion mona président to président wanda ko mata yazo kite sala maneni bon soki na natali na wera ko kita nano musicien moko ba yamba net wera sonete Angola ba JBP ba yamba ba bien ba fali ya jour wana président abando bima ya ye so ingara famille moko ezate ba yebisa ngai biso to lumi mais comment c'est o nani ba ingara famille moko ya ko sakana te
so batu kolongwa batu boyi kolongwa wana na zoloba wana vérité na zoloba ngasa na moni banani ba ya déjà wa na tuna na voyager na nani na fali na voyager ye na ye oyebi batu boyamba ki moins de 200 fali popa moins de 200 personnes moins de 200 euros ngana zaki wana moins de 200 personnes moins de 200 je dis mais ya wera sonete Makanda, l'homme qui a fait le Congo reste. Yaya Tika. Basse Belaga. Bilinga mbilinga oyo bima entre bango na JB. Po baza déjà famille, baza bandeko. Tu bi ke ba beba na ki ba bongisi mam na bango toko landa te parce que tu bi ke baza la famille wera na JB ba lokola lo lemo na monoko donc yoko kabola ngoti na d'après yo ezo salone ni komona bango division ko fingana ko to ko fingana ben jireza donc ya kati ba komi ko toucher na ba famille atake yo papa atake yo lingara musique na biso to linga mboka na biso elo ni okolo ba pona bango vraiment yango wana mama conseil eleko na pesa bango esika jibem piana soki moto pamba babenga kaye jibem piana papa chéri moto pamba na pesa mboto oyebinga teme na pesa pe Makanda Weranson ya Noël ya Noël l'homme qui a fait le Congo reste tala mbote na msusi yango bon musique na Congo ezobeba nangana ke na Nigeria musique c'est très bon na ibi musique ya koto na ya Brazzaville te ngambo na biso na ibi bango te na ibi soko bazalaka mais oya Congo papa mama baroka mais Weranson papa soki baliso ko finga na bango me bale fo ba yebe sika ba wuta ba bi yeba bango me bale baza ba massa nanu basala il faut ba pesa conseil na batu na bango ezala Weranson a pesa la conseil na batu na ye même Jibem Pian a sala ba conseil baza batu ba chef de famille za malamu te ya Kongo yoka kandengwana yokana musique ya Congo ebetaka fort ngana kendaka Congo na yoka musique angolais te zobeta na babada mais au moni bloko bango moko boyeba ka dignité te bino moko Congo valeur na bango te na kendaka Angola la koyoka nani na Congo musique angolais betaka te mais siko ya partout même biso moko okene pa na biso pa na ngai yoka kaka nani cadena bloka tu vois et ça bien que voilà et so pesa yesengo mais bango moko bayebi yango te bamichaka valeur il faut même chaka valeur bami pesa conseil yango wana siko na Weranson na JB na bana to bango tout bo ba Congo ba mission wa mikolo nana bimisa bana ebele ya sera lobby yango déjà wa na lobby ezali mutabimisa bana oyo bazana mercado bazana nani siko succès à part Weranson c'est vrai votre lobango Weranson yango na yebisi que l'homme qui a fait le Congo reste songa na pese Congo wana l'homme qui a fait le Congo reste Nathalie tala musique soka zate netio benga Jésus du Congo ya rumba ezali fere Jésus de Nias Jésus de Nias Mobutu Fali Popa toi farasa bon OK na pese mbota azobinisa banani soko zoyo kango et puis musique ngana chaka na tele na à part yango ka ya fere yo chaka musique a faire mona wer ngana chaka fere mona wer nani na banoche so Ali Pupa bon te Fabrigas na chaka ngo so baza wer na chaka bango nani Blinton bon héritier na yoka que na zo landa ba substitution azo manquer so les pesa ka passe héritier azo et justement héritier to rolo bake azo manquer te eza entourage na ye nde azo permettre bango po non to kite ke a se cracher likola wera to a lobby boy mais entourage héritier nde il fallait pesa bango conseil po bango bazo cracher sur wera bazo loba sur wera mabe en plus na bato ya tie proche na ye quoi bon oyoka na zoyoka ngape neko lobby ko na zoyoka mais ngana linga na pese mbota wata so benga Watanabe Gogan mutona tem bazala ayeba isika wuti kudungai na linga kena mona bango un jour so na kema na mona héritier na moni Fabricas na moni fere na moni ba JDT ba nani oyo atala Bill Clinton wa sala mukili popo ye mutalongola ndombolo tipo wana batutuka luji bazala ye mutalongola yango ye mutalongola ndombo
po ya zaki twango dola na mboko biso ko batika ka nani wana solo la bia ya e pesaka so isa black te na pese mpote mais aye baka ka sika ba uta bango nyonso wena tutuka loji bon tutuka loji ngana yebi bango te ngana yebi kaka so ba twango za talent bibi ta jibe to bi ka ba wera ngana yebi kaka jibe ngana yebi kaka na mona ka jibe pona ba tu na ete bana na e bon ngana yebi bango te ngana yebi kaka bana wera yamana na ipesi l'homme qui a fait le Congo reste soka zate Congo tikali na bango oh tika Bativeka, émission est un plaisir de papa Midon Nestor, Bijou Pongo Junior Midon, Rosette Midon, là vraiment la grande sœur d'Anga, famille d'Anga Tuna Gombe, la Pessibino vraiment beauté, à Colivilla, l'imbattable Maramone et papa chéri Binada, Makambo et à moi passi. Mais JBP à d'autre part, attends à Missa Banate. Bana nde balingaka ko kangamane bana balingana ba ko déplacer ti de papa que ça musique le roi ba faire ba kenda ba balingaka toujours kapa papa émission de ce format toujours continuer to lisu to beteli solo ya maître Oazana poto maître Yuri ils ont un problème bon na landa ki maître Yuri na landa ki banani moko alobaki nani azali mukinza non et puis c'est nga passé na mukinza Weranson ngala landaka abise amukinza pona makambo ya refi soki binomo soki binomo ba corkener soki ba crokener kwa chroniqueuse na ebite ngala landaka biloko wana Natali yango balobi mukinza na ebite sika kosela kiete na bese attaque maître nana mona ngate ngala ngina pese numéro na ngai kwani un jour sur la commune à Paris na benga ou bien pesa numéro na benga ngai na ngana mona na pesa conseiller mais ça maître ayebi ke aza maître nani a monde aza congolais Weranson pe aza congolais bango na bango so eza eloko moko lobaki na wana uta Angola a prononcer kombo mutu moko chef moko ya awa mone pesa ngai sengo aza ki reconnaissant awa ye maître wana Yuri alobi yango alobi prononcer kombo moko ya Angolais awa chef na biso awa a prononcer eza malamu ngai na lingaki na pesa na kotia numéro na ngai abenga ngai un jour abenga ngai et na sepelaki te azali maître azali na monde entier soka azali nani champion oba bengi champion azali mutu na landaki susu na ngana landaka ya na talaka bato bazaki na Canada ba maître wana ba bando sala choc bango bale fo ba stick ba sala ya landa nani ba tika apesa conseil mais afingaki ndinga yebiseka azamu kinza c'est déjà respecté parce que aza de papa ya famille aza papa ya bane belé aza pe na famille aza pe marié aza pe na mwasi ko finga déjà un gira bongo ya mabe aza déjà bien té ngana sepela kita bengi mu kinza na sepela kite na zui conseil ya mama ya refiri soki refi pas refi mama wana isika zali na bite so comprendre nani refi soko lozola na ko pepesa mama no bote mama wana aza mama mobokoli likamili la lobaki Weranson soki likambo ezali benga boza bana ya soki ya zone nini wana bobenga bokutana bosolola bobete moninga tiboy tu vois mais leki na ye soki ya refi qu'est-ce qui se prouve que za Weranson mutu a beta batindaki batu ba beta yango na corriger wana mama alobi afingi werate apesi conseil boza bandeko mais leki na ye salaki mission moko miso alobi ye soki Weranson azala a conjugué verbe être dans ce qui est présent. Yoko nanu. Isa benjir. Oh atambola kaboy. Ngana c'est pas que ne biloko isa malamu te. Il faut to yeba ko corriger. To yeba ko corriger bato. Weranson ngana zoloba. Na yebi yete azamu to wapi. Mais ngana yebi qualité na ye. So bato ba yebi yete. Na mboka na biso na zo répéter na mboka na biso. Ba musicien za Congo soko lobi kaka ba yebi angote. Kende kana wambo na biye na bengela. Tuna parce que so le conflit ba ko yeba kaka ou bien 3 mais Weranson même 100 ba ko yeba ye na surtout na bina zo yebisa yo so yo ko musicien beta de sana wambu bien habillé ya Angola ya Congolais ka musique muta ko beta ngoza pa ka wer ba zo ba beta ka kuna na nani ba beta wa beti na nani na kapa badundu bas wana badundu po ba to ba mangala bazali bokende shika ba to ba mangala te muta ko tala bango zate kaka soki Weranson même desana ye ba to ba kozala même ba mususu même moko ko ya te po ba yebite
mais ce que conseil ça wana ba pesa conseil ba yeba comme tcha respect ba mi tcha respect Weranson azali star yangai kakate ngana solo bangote bazai ba tobele ba wo balinga Weranson neti ngai pe naza na bande nete na yoka ka musique na ite mais na yebi qualité na ye na profiter tout moi c'est nga linga fali pupa banda chaka fali pupa ngana chaka nani Jésus de nuances Jésus de nuances so bana so na yoka ka musique bana wera nale kwa so musique msusude même papa we na bando yoka ngote na yoka kaka wera so ko yoka na son ba ilandika ba musique ya nani. Bon, tout comme nous sommes venus à cochiter l'émission, nous sommes venus à retenir le moment Clément Yasuka, ou le bas. Nous avons tout le monde question Yasuka pour clôturer. Et là, on est attiré, tu vois, Michel basé belé, mais et là, on est pour ça aux en amour Yawera. Et ça simplicité, naïe, Tony, non, c'est ça que Olinga Yawera, mais sinon beaucoup t'anaté, moi autres défendre. Bon, dès que vous dites que l'oba, ils allaient simplicité. Simplicité naie azaka play yami balé ba oyo bazo sala Congo ezala baye soko muto malamu soko muto bimi asali loko ne neti oyo peto msusu oyo nani nayoki azobimisa nani eboretin na pese mbote na ibenga te na pese mbote na peto msusu wana ayemba kazana kako banani nani batade ok na petit moko nani o aza na musique siko na longote aza pembe bogara boy petit moko nani Nicodème na petit mbote petit wala la petit mbote siko na pepele mbote Nicodème omoni batwana siko o bazo sepela na petit susu nani oyo Sankara de Kunda na oyo petit abimi siko abimi nkolo o azo bimi azo lengisa Congo Jamaïcain ok na petit bango mbote bon question uti koloba na lingaka ye na simplicité a marqué ngai un jour na 80 tango bimisi busampipa a kabela ba bis moko na monate mais na tango na internet tala ba batande ngona yo peso somba ba biso pesa a part musique musicien Congo pareil na monate mutaso kabela na o kabela ba jijaki azali bon makasa kabate papa na yokaki na talaki susu frère moko asalaki mission avant benga yo frère wana asalaki mission a yebisi a Natali ndenge wenge banda frère wana na pesi mbote na yebite combien na soki nani na pesi mbote vérité za ndenge wana a yebisi Marie Paul soko bazaki na nani alobi so la landa kango na landi na yebisi bato malama ngwana to vie makambute ya na pesi mbote sikazali Weranson esikazali na famille na ye Zwambote Makanda l'homme qui a fait le Congo reste na peuple l'ombote zala na ywana. Merci beaucoup papa. Pour tout ce que c'est bien to moni lelo to na école. To moni to bi ke ze belé mais o to na eza anaka kwa kwa ato yaka kwa kunde ngo eza première liboso. Ouais. Eza deuxième. Ah, eza deuxième. To moni école ko ki ko expliquer biso. Bon, ngana za éducateur ngete utiko loba. Éducateur azali moto ya ko sala nani. Bon moni to uti kona botali nani ndenge zali mais de poto pesa éducation eza mboka na ngai. Bon pourquoi pas ololingaka ko tonko ta kati boye. Bon nazali mutu nazo salsa nazali mutu nazo salsa gouvernement to linka kate ya sala biso peto sala to kankisa ye to sala elongo ko oyo pe baza bato na ngai ofona sala eloko malamu po bato ba sepela. Ah na école au eza option combien za? Eza 4. Ni nani? Bon ngana ko lo bango na portugais bato ba bité bo balanda ngo za bon ezali filmage ezali filmé filmage infirmé docteur filmage ezali bato droit bazali économie ezali pédagogie pesali pédagogie donc 4. Ah OK, merci beaucoup. Comment école kasi kombo yango frappama tomoni babilamba bateni na ngweza mwa différent na bateni mususu eza repera ezali kaka pone ko za compagnie eza compagnie bisika nyonso ezali nyonso okomemango ezali sapato chapeau
pantalon, tricot, survêt, nyonso besui. Liboso nyonso besui, nani, kiti, tout eloko nyonso. Voilà quand tout pour bien dans moi public il y a ton déni pour stratégie bon au sein vraiment danger. Bon stratégie to sala. O azarango. Zaka baba to bakende poto mikumisa no. Omoni sika photo mikumisa na bato ba yebi. Ezala nzembo moko kaska songo na yoka kwana sisabidimbu. Hein? Sisabidimbu. C'est que mutu ana kansa bien. Akansa bien. Mutu sogo olingo za fosi sabidimbu. Ezala kaka komi kumisa mais yo moko ozakana nte. Mais au sungi vraiment peuple tout le monde peut m'énerver les amois na moi si. Ya eza talana eza bazakana sapato chapeau. On se basse bango awa to na m'énerver au foot. Eza moins prix. Sur sapato. Complet chapeau nana le biloko nyonso wana eza complet. O mutu chango 5000. Na mushila nyonso da chango 5000. Kako ko jula pour bato. Sungi peuple to comme le souvenir na suka papa ba dédicace na ba ponga na clôturer une émission lelo. Ok, na pesi mbote, na pesi mbote moko na kombo na yo. Na Mimidon. Na Mimidon, na ndeko na nga filmage na zo pesa. Na pesi mbote na bato nyonso na fali pupa na pesi mbote na Fabricas, Héritier, Ferebola, Jibem Piana, Chéri pa Motopamba papa chéri. C'est le Bill moto tika ndombolo komisa ndombolo na pesi Borentin na pesi Makanda Weranson, l'homme qui a fait le Congo resté. Ok, merci beaucoup, merci vraiment. Ah, on rappelle un peu ça, moi, maintenant, quand il y a Sarabino toujours, on a au milieu des villages vraiment beau. Teninga bariguerre pardon parce que naza kaka nabino naza kanabino naza kananga au milieu des villages naza ni po na moto naza privé à mutu moko benelo bela makamne te o yaza na besoin à défendre l'isolo à JB to a expliquer ndenge a expliquer façon JB ne batawe bazoloba nazawa na pona bino bon numéro na ngezana boko benganga no mi na ko ya place nyonso bozataka place na ye na kako musika pona ensemble sala dono servir bino merci na mo boss Rafingindu Congo promo de makambu famille ngindu mobimba na pesi bino mbote place bozali merci bongo na batu bolandinga nazo pesa mbote na papa chéri sulutani mukulu moto pamba kande to baki to zela kaka je te calcule pas bientôt tous la na pesi mbote na les routes de la forêt ngiama makanda ya Noël l'homme qui a fait le Congo reste oazi su combat si la pesi mbote na fali poupa na pesi mbote na fait rigola héritier Watanabe ba mission na biso tout ya Congo na pesi bino vraiment mbote na lingi bino mingi sans cara d'écouta na pesi mbote na Sergei Mignon Maniata Kakol le chef d'orchestre Sergei Mignon chef d'orchestre à BCBG boza vraiment ebelé papa Midon Nestor bijou Pongo Junior Midon Rosette Midon, famille nanga tout na gombe na lingi bino vraiment mingi bientôt là nous adana kini mon réalisateur balobi réalisateur nanga Pati Veka les cadeaux de tous les cadeaux Pati Veka ou mela mbote na maman madame pas azali donc il tose la bébé Pati Veka ya boyo bazi suwa pina sepeli vraiment na bino nyoso bo continuer ka ko abonner ko landa kaka ngai na Siti oya Rafingindu mo boss comment promo makinanga. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que